Mbote na bayenyo surtout balingaka Nana Amélia, maman chérie. Motopamba, la souveraine, la dame qui a mis l'eau dans Coco, autrement dit, la femme de son mari, moi, ça zangambanda. Nakalambanda te, bangonde bambanda na ngamenga nakalambanda te. Voilà la pesibino, merci, baye balingaka nabino baye bolingaka te, nga toujours nazawana pona kolinga bino. La pesi merci na babonné à Nana Amélia officiel TV. La pesibino, merci beaucoup, merci vraiment la confiance au bolingaka, au bopesaka ngai. Nabino na bay oyanga sans oublier na nzambe oyo apesaka nga pema na bomoy soki lelo nazo vivre nazo pema na se na moyo yo eza pona nzambe oyo akela likolo na se sans Jésus naza eloko te nzambe wana pe apakolaka nga mafuta potangu nyonso nayebisaka nzambe pesanga pakolanga mafuta o pakolanga na apôtre Paul pesanga sagesse na intelligence o pesaka na roi Salomon yango na nzambe apesaka nga chaque jour sans plus tarder na pesi merci na manager na ngai papa Santos Malukisa entraîneur munene ya tennis na kati ya Allemagne na pesi mbote pour papa président Victor Kapesa, président Victor Kapesa à la carte Allemagne. Et honorable Jolie Loussoir, mon la carte Allemagne, à monter Manadine, maman la Curtis, n'a pas ma copine de moi, maman chérie, maman de moi, maman Landou, merci beaucoup, maman, vraiment, na osali pour nanga, merci vraiment, et na yambion, na la motema, oh, pedo tindela kinga, maman, la personne, vraiment, merci beaucoup, maman, ce qui yote na évité, donc ce qui yote na évité, sur na vivre comment, merci na osali pour nanga. Moi, ta fille chérie que tu aimes beaucoup. Vraiment, sans plus tarder, ezaka comme conseil, na pesa na bayi obalingaka Nana Meleti. Bino batu bolingaka te, na ebite so na sala bino nini. Na ebite so ki boza na problème na nga to boyokaka nga na mabe moko boye. Ebi tala, na nga lobelo moko moni nzambe. Soka atomboli mutu, atombolaka mutu. Ata yo ye gauche ou à droite nzambe soka tala bi oh mais moi na ngana na mela za innocent ça yebe le côté bino bokoya ebele ko bundisa nga bokoya bino nyonso tu ebele ni lobi ebele ko bundisa nga mais Dieu nzambe o na sambelaka nzambe o ya apôtre Romain Mangala o na bondelaka nzambe wana abundelaka nga mona na makasa obundate na makasa obundate mais nzambe nanga na bato nyonso tu na tie en général bato balinganga ba ebele o balinganga te ba mukie ndi na osala mission boy emso talanga ba fiyo na sepelaka na ete ka pa ba muta yine na yo ka pa bo sala so do la ndela nino e sala ke mutola yina yo o tra pe bo eloko te emso mutola kaka asepelaka na yo te parce que amona ke toi na yo zongenga amona afiyo azo mwasi kitoko oui nzambe akelinga kitoko fana ndi bango akelinga kitoko naza kitoko na mikomisite me naza lolenge naza na mabe na nga na kitoko na nga napesa ka nzambe merci mais bino bato bolingaka na Amélia te omoni bino na osala bino prière nga na osala bino prière nzambe ko frapper bino moko bozala basi bozala mibali ekiri oh bosalaka clique mpona kombo na Amélia bino bolukanga bosenganga pardon mais nga prière na nga naisa nzambe na bao balinganga te nzambe yo moko tala makambo na bango. Voilà, merci beaucoup na lelo dimanche à lelo napesi merci na mon pasteur que j'aime beaucoup apôtre Romain Mangala. On a papa Nanga Molimo. Napesi merci beaucoup parce que est vraiment zawana pour la prière, il penda soutenir nga oh femme chrétienne na sambela. Na mutu na boko ya musu erreur mais na mutu na tambola na manga nzambe. Bandeko balandi. Na ko beta lisolo moko ya mukuse. Eza histoire vraie, ya penda histoire vraie. Mibali na ba te boluka nini mibali bolukaka nini mibali yango bokufa minoko polele ale bakangi bino minoko bandeko balandi ya Nana Amélia officiel TV nga na vandi na nga babengi nga babetela nga lisolo epa ndeko mwasi komo Olivia
ah moi c'est kitoko pe yam takanga suki basuki ya miki mona nga o bosepelaka ah nana Amelia to sepela na suki bakanga kwa miki eza Olivia ayo betela nga lisolo moko boye na be lisolo oyo na obeta ngona balandi nyonso tu ya nana Amelia Officiel TV na bino botalaka émission na nga na Amelia beta lisolo bolanda lisolo na bokibi bandeko balandi mwana mwasi oyo mwasi kitoko mwana mokipe ayebisinga maman chérie Olivia aza mwasi libala une femme mariée aboti bana misato Olivia alobi aza marié mobali na ye aza bato asaka na place ya bien basimbaka mpenza mbongo quoi donc bana vie ya bien azangi eloko te la fille peut aussi azangi eloko te bandeko balani nini eleki na lisolo oyo Olivia mobali na ye de fois akendaka mission de service akendaka na mwasi te mwasi atikalaka na ndako mobali ake mission de service nini eleki na lisolo oyo bandeko balandi mokolo moko na ndako Olivia mwasi ya libala mobali na ye kombo na ye Willy ndenge na bosala koma mobali kombo na ye Willy baboti bala misato bala kitoko nini eleki na lisolo oyo mokolo moko boye Olivia asimbaka telefone na mobali te mobali asa yebisa ye kosimbaka telefone na ngai te epuis atya code na telefone esali ke mobali mokolo moko nde babaka nzambe alalaka te message ekoti na telefone mobali telefone ezali na code te mokolo yango so mpe alongolaki code so mpe ndenge selon ndenge nayoki lisolo nayebi te bandeko balandi esali ke Olivia ntango atali message amoni message ya mwasi ya Willy ya libanda mwasi ya Willy ya libanda atindeli mobali na ye mobali ya Olivia atindele message ka nde ezalaka basa libanda bakamiyibi ya basa libanda yango aloba nga na mibengama la femme de son mari mwasi azanga mbanda mpo nalingana na mibala bato te mobali ya mutu aza kaka ya mutu okende gauche droite aza kaka ya mutu abonaka kokosa kosuka ozongaka pa mwasi na bandeko balandi ntango la fille wana atindi message eye na maboko ya Olivia mobali na bande kosukola mobali atangi message mwasi atangi message la fille wika basa libanda ngo bazana maloba sukali wapi mon amour tu es où je t'aime bébé bilomo ceci cela comme le pesi mo sanda kipeleke c'est pour la première fois alors nana Amelia c'est pour la première fois ngala mona loka bomo na téléphone na mbali et ko sala ke momosi tant atangi message alobi pe eloko te abombi eloko wana abeteli pe mobali ne solo te ke non tala namoni batindelo message non abombi ngo pona ye moko bandeko balandi ko sala ke eleki mo mikolo eleki mobali alobi na mwasi na ye na okende mission de service mwasi pe pas de problème mwasi aza na intention mabe te ela basi misusu bandeko balandi ana ndako ya libala me azose comporter lokola basi ya libanda me ape na basi mosusu ana ndako ya libala azose comporter mpe lokola mwasi ya libala toza moko mwasi me toza basi bacomportement eza différent bandeko balandi ekosala ke ntango mobali alinga kende mission de service ka nde ezalaka na ndako embrasser mwasi na ye embrasser bana mwasi aye kotika mobali na ye na voiture po mwasi abaki aketika mobali na aéroport mobali abaki te koketika na aéroport te donc na chauffeur aketika na aéroport bandeko balandi ekosala ke mokolongo ekokaka te ekoki mobali embrasser mwasi embrasser bana akotisa mutuka mobali ake mission de service mwasi pa yebi na ye te ke o mobali ake gauche droite te mwasi ayebi kaka ke mobali na nga nde azambo ake mission de service bandeko balandi nzoloneke na ye mission de service te ake koluka hotel moko flat ayende baappartement moko ya bien ozala meuble tout consort tout très bien confort très bien nzoka nde na ndako ya kosi mwasi ke ake mission de service nzoka ndeke na ye na flat wana na mwasi oyo akomelaka mwasi na ye Olivia makambo nde ya libanda bakesa ya libala na bango na flat moko quelque part kala Kinshasa
Il y a une raison pour laquelle la boîte qui monte là qui est l'aéroport. Chauffeur, il y a mon bal, il peut aïebi makambu o patron là yé à salaka. Bande ko balandi ne ko le kala solo oyo. Ouf. Comprenez hein? Pour ka chaleur ti. Bande ko balandi ne ko le kala solo oyo. La fille tombe à mission de service na makangu na ye. Moi si mobali Willy a eu ça qui moi si anda ko livre qui en ça là 3 jours. Nzoka ne 3 jours wana bakesa lango na flat kuna bisengo na bisengo. Kuna lola na lola. Kuna bazo sala nyonso. Eloko nini mwasi yaki ko sala, mwasa makangu. Eloko nini na sala azui téléphone. Azui téléphone. Ye wana ko kanga ba photo tchwa na mobali. Wana bazane babota bango. Obika ndeza la ka bolingo, mwasi na mobali. Est-ce que mobali ozala idée que mwasi na ba photo zo kanga ko sa nini? Ayebi na yete. Azui téléphone. Azui mon téléphone ka ndeza bo. Azui téléphone, ye wana tchwa ba photo tsek akangi. Tanga zo kanga ba photo wana bandeko balani nini ezoleka. La fille azala kinzo kanina numéro ya mbanda na ye. Azalaka na numéro ya mbanda na ye, azwaka ngo wapi? Azwaka na numéro na téléphone ya mobali wana ya Willy. Donc la fille pour na ye a préparé qui pour ayebisaki il paraît na bosa ndo oliva expliquer la fille mbanda na ye wana libanda ayebisaka ye ke na kolakisa oke Willy azayanga. Yo ti ozaka na ndako ozaka epave na ye bate basa ndako. Tozaka nzoka de epave. Ko biso tozaka basa ndako. Ngala mnya ramonsa ndako. Je suis la femme de son mari. Pas de quelqu'un, de mari. Mobali a chose ti, hein? Mobali aza mobali. Oye ba obate la mobali. Mobali ba simba kaye awati. So simbi tia au la shaki. Mobali aloka maki, mon téléphone na nganeza. Balingela mobali boye. Mwasa libanda ebisi mwasa ndaku yo zela na olakso ki mobali wana zaka yanga. Il paraît-il nde selo Olivia betelenga lisu. Bande ko balani ne ko lekala lisolo oyo Olivia ba photo kuna nani makangu kuna ba photo kuna tsa kangi azotindela ngo mbanda na ye mukolo mubali Olivia telabi mais o mubali nangati atali bebi mais finalement mubali nangaki mission de service comme mission de service ngo nazo mona ba photo la Olivia mona ngo clarté maman toi la mitema Olivia enkesi yango azuba photo a bombi. Mission de service esila raté esili. Willy asali nini azongi. Moi c'est pas yambi bien. Ba bisous chérie, atile abongise les tables. Donc le kika ninge le kaka. Abongise les tables très bien balé na putu nango. Moi c'est pas bongami. Abisi mobali asala yi. Basali pe pour comprendre pour émission les ana bala pe batala rango basali tout d'abord le kitoko kaka na butu wana tango basilisi moi ça sur téléphone na ye abandi andi ko laxer ba photo akoti na ba photo abando laxer ye oh nani na exemple Alexis, oh nan, mobala est juste. Oh nan, mobala est juste. Oh nan, mobala est juste. A comprendre te, mobali nanga, mosi nanga ba photo oyo azwi yango wapi. Ayebisi papa, mission de service oyo yebisa kinga. Nde yango yo. Mission de service oyo yebisi ngo tikinga na bana, yo ke mission de service. Nde makambo oto sala yango yo. Bandeko balandi Olivia lobi avant de sur la libala ote pour ceux qui est et ça pour la première fois à mon eloka bongo oyo mobala salaka oya yebité donc c'est que mobali na ye azandumba amobulu Olivia lobi nana Amelia mais ko beta di solo na balandi no stu ya Amelia beta di solo na sa siko nini pona ye alobi akanga biloko na ye na bala na ye akende na ye akoka na ye libala bongo te akoka te mobala trompaka yo bikeza basi ebele balinga mibali batrompe bango te
mais ça na basi mususu mobali so okosa ya mona ngo normal net ba biso banana Amélia nga linga mbala tromper ngati na linga ngo te mais Olivia tellement ça motema tuki ya ndenge nini ayebisi nga banana Amélia mais kana obeta lisolo na balandino no suyi ya banana Amélia ya Amélia beta lisolo na sa nini na zwa biloko na nga na kenanga pona okoka boye te na kena bana nga na ke vivre ailleurs na tika ye champ libre à vivre na mwasi na ye voilà na komi na nga na suka émission minute na nga ekoki na silisi na nga na suki vraiment awa merci na bino si bolandi vraiment tant botala lisolo oyo bokomela nga na commentaire Olivia alobi asala nini atika na libala oyo asede na monitu na mwasa libanda aya okota na vivre na mobali donc ayebi te asala nini point d'interrogation bino nde bosunga Olivia na bacommentaire na bino boyebisa biso Olivia abi asala nini donc merci na bino nyonso tu bolandi émission oyo na komi na nga na suka à la prochaine sur notre numéro bye bye.